Assemblée nationale endimi mabongisi ma mobeko ya maponami mawuti kotala na kino lobi na masolo kati na bakeli mibeko. Kasi mokambi ya suku ya nse ya parlement, Christophe Mboso Nkodia, alobi esengeli mabongisi maike mazali kati na mobeko mwango matalana na bato banso mpo na bomoko. Kimia ezongi na Irumba na Ngandura na territoire ya Fizi na Sud Kivu wuta lobi, nsima ya bitumba makasi kati ya Gumino na Biloze Bishambuke. Bato batano bakufaki. Mingi batikaki ndako na bango mpo na kokende kobatama epai mosusu. Bangombe koleka 50 ememamaki. Na Cameroun, batomboki ya bituka bilobaka anglais bakangi mpe bamemi na makasi Elisabeth Regina Mundi, senatrice ya lingomba lya mokonzi Paul Biya, na mokumbi motuka na ye. Bazalaki kokende na matanga. Na Etats-Unis, policier moko ya Philadelphie, Edsol Mendoza, ya mibu 22, afundami na koboma mwana mobali moko ya mibu 12 na masasi na avril. Mendoza asi alongolami na molongo ya bapulusu mpe azali na boloko.